Okombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe Tata wa biso, mpo ya linaka lya lelo mpe mpo ya manaka manso maye tokaboli na poso eye, totondi yo botondi. Zambi oteyi biso liloba lya yo lokola bilei bya molimo, lokola bilei biye bikopesa biso nzoto makasi mpo te totambola malamu kati ya mokili. Sala te liloba lya yo Nzambe ezala mwinda okati ya bomoi bwa biso, ezala mwinda moye mokotalisa biso nzela ya solo mpo ete totuta libaku te. Mbala iso tokoyoka yo Nzambe, eza na nzela botangi Biblia, tokoyoka mateya okati ya Eklezia, salisa biso mpo ete tozwa biyano na mituna ndenge na ndenge. Soki pota ekozala okati ya motema, pota wana ekauka na nzela liloba lya yo. Soki mawa ekozala na kati ya motema, mawa esila na nzela liloba lya yo. Liloba lya yo epesa biso esengo, esalisa biso mpo ete toyeba nini tosengeli kosala mpe toluka okati ya bomoi bwa biso kosala mpo elingi biso bato te, kasi mpo elingi yo Nzambe. E Mama Santu Maria, mama wa liloba, oyambaki maye manso Nzambe alakelaki yo, ondimaki liloba mpe ozalaki komanyola yango. Mbala iso Mwana wa Yezu Kristu azalaki koloba na yo to azalaki koteya, manso mana ozalaki kobomba yango na motema mpe komanyola yango. Sambela mpo ya biso mpo ete biso mpe tozala lokola yo mama, toyeba koyoka Mwana wa yo Yezu Kristu, tomanyola maye azali koteya biso mpe tokokisa yango na lolenge yo moko mama olobi na Jean 2, bosala manso akoteya bino. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo. Abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o ntango ya liwa lya biso. Amen. O kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen.